sangana. Soki mwasi aza wana te likambo neza na kinaki. Amen. Nakena fi. Nzambe ntango asalaki Adam. Amonaki ke fo mwasi aya ko akompléter. Ntango mwasi ayaki ko compléter Adam, Adam akomaki personnalité donc. Mwasi ayaki ko compléter Adam. Sa compléter ki na vision ya Nzambe. Mais Nzambe la vision na fo a créer na mukua ya Adam. Amen. Na vision ya Nzambe na likolo. Na vision ewutaki nano na Nzambe. Nzambe le pas kopisa ye complément na ye. Mais ewutaki na Nzambe. Mais le kola ayaki créature ya suka. Nzambe asali susu na côté ya kitoko po alakisa Satan. Que yo au sali péché. Nenga na sali créature o elekio na kitoko. Yo mona na posa kitoko na ba angelo na nga. Nenga na sali o mona na plus belle que yo. Eza mwasi. Alors donc tant na yo komona révélation yo. Moi ça c'est un symbole. Il y a victoire. On a montré que traîner dans ngai ya royaume oyo et wuti na mariage ngai. Ça je peux dire la vérité. Ce qui nous a complété dans les camps moi c'est la réalité. Ça peut pas tenir. Je vous dis la vérité. La Bible déclare couronne ya mubali et mona na mwasi na ye. Couronne ya mubali za mwasi na ye. Soki mwasi aza bien te, mubali aza na couronne te. Amen. Pasteur mo ay sanga woka pasteur Emmanuel na ye. Aluba na ngai. Aluba na nga soki mwasi na so côté dominer. Aboki lingango mais azo te yango. Na unaiba kabwa kila kingai. Kwa hivi ba problème. Alors soki mwasi na so supporter ministère na yote, eza eloko. C'est ça. Avec la pourquoi. Alors na sepele na monte. Avec plein d'exemples, ça plein d'exemples na mutuna ye. Osomona. Donc nzambe akokisa. Eli azala kodia ye moko mission sila kite. Nzambe ko sur na Eli nzala. Tu as le même Jean-Baptiste. Jean-Baptiste on a fait bala pas compris. Jean-Baptiste a fait ça moi si oyo azali na volonté ya Nzambe. Oyo za na oyo Nzambe programme ki yo. Azali na yo réel on Nzambe to bela yo ke yo na moi si na yo na sali bino exceptionnel na mabele. Na image ya Nzambe ya moi si oyo ya. C'est toujours ça. C'est toujours ça. La parole par la chair, par la présence de Nzoto, nous devions la parole pour l'Olingangaïté. On a le dit, il faut le vélo pour se faire ça. Non, il faut le vélo pour se faire ça. Mais on est pour se faire ça. C'est ça. C'est la vérité. Parce que même au combat, on continue au soka, il y a un homme de Dieu qui va se faire. On a un exemple. Moïse n'a pas de la mais moi, c'est pas ça que c'est. Comme il y a circoncision. On a fait 8 jours. On va circonciser hier. Parce que on est en alliance, on est capoté. Le jardin d'Éden. Nzambe a souffert plus sur ma frère Israël et sœur comme ma bijou, ma fleur naïe. Ndako na ye afandaka Congo azwi biso lokola banzambe ya mabele ezali race na ngai tika na loba donc peuple on eza race na ya nzambe race na nga ezali race bantu noir race bantu noir bantu noir bamétis bantu mpe bazaka race wana problème eza te. Mais il faut que il y a pas tout noir. Amen. Amen. Ils sont tous à la brebis de Jésus. Mais pas tout le monde comme Israélite, il faut pas comme Nzambe. Amen. Jésus le bagina alors Israël ezali porte na ndaku ya Nzambe. Donc Israël est à porte na ndaku ya Nzambe. Nous le banner qui peut m'expliquer. Parce que les Cambodgiens sont très importants pour eux.
kaka nzambe elingo loba nini le royaume de Jésus na mabele hein le royaume wana ezali porte ya nzambe eza Israël donc Israël aza porte ya nzambe donc mpona Israël nde nzambe akotisi bato na lola Amen. o Yesu akufaki mpona bana ya Israël mpona bana Amen. Yesu akufaki mpona bana ya Israël mpona bana mosusu mpona barasi mosusu te est venu pour la maison de l'Israël akufaki mpona barasi mosusu te mais barasi mosusu jamais kokota na kati ya Israël habite porte au nom de Jésus alléluia au nom de Jésus azali porte mpona grâce ya Israël papa tindaki kufa mpona bana na ngai mpona race na ngai ebebi kende kokufa mpona bango mpona race wana nzambe apesi grâce na mokili mobili mpona race na nga mwana na nga kofeli epai na nga mpona Israël biso tozoyeba valeur ya Israël te les Américains bayebi valeur ya Israël biso toza kobwaka yango au nom de Jésus au nom de Jésus toza koyekote yango na yango na Yesu alobi naza koyoka mawa naza kolela nzambe alobi enti ndenge nalobaki na Abraham oyo akopambula yo na nakopambula ye oyo akomodeli yo nakomodira elingi koloba oyo azorepise elitesa na royaume ya papa na ye akozwa malédiction nzambe akokota ye meme ata na lola te kokoma yango tena na ye lelo soki Obama ake na Congo bato bakolanda Obama na Congo bato bakozwa bavisa bakende na Congo bato bakoloba teke tokende na États-Unis non bato bakolanda Obama na esika Obama ke kofanda bato bakokende na Afrique du Sud te bato bakokende pai Obama akiteli bato te bakolanda Obama kuna Amen. moko pe Jésus aye kokota na nzoto oyo esima na ya sali esanga tesiliki ya pesa sepa ye moko asali alobi na koya bato na nga nakuboyo so batabi ndaka motu yango te ndakongo po namoni na wana merci mama Thérèse asala commentaire moke po nane mama c'est la vérité après topesi mpe mama Matondo Matondo Emmanuel ye mpona anabelaki Emmanuel papuna nde mpe akopesa biso témoignage na ye nde tosali bien papa gu akosambela biso mpo aclôture amen Amen. bon oyo mama Thérèse oza Nazali papa. Ya, bandeko, haleluya. Amen. Amen. Nakanisa mama oyo akotisika na bibi te. Yo kota liposo komona nga mama Marie Thérèse Mondembe. Naza na Minnesota. Amen. Alanda prophète Elie mbala moko par hasard. Ezalaki na ba 2011 ou 2010 comme ça. Naye komona kaka na YouTube ndenge tokotaka biso nyonso namoni ndenge azoloba likambo ya libanga na ndenge asololaka na Jésus azwaka ye lere nyonso bakutanaka na bango nga namonaki yango kaka lokola aventurier moko bongabi oyo esi makambo nini na perte de temps na ngai na koyoka makambo kui te na posa na pe na motu mpe elongwa ata kombo kutu na lere wana nakangaka ata kombo te nakanisa ezali avant-hier toko nabosani te navanda kaka namoni nakotaka na YouTube mingi mpo kolanda batémoignage kolanda baprofete mosusu oyo koyoka bamateya ya nzambe kaka me naye komona prophète Elie la libération du Congo motema ebeti na klike nalandi maloba na eyo wana esili mosusu eyemi chance naye komona nimero ya telefone nabengi mpe mbala moko prophète mpe azwi tosololi mwa moke bandeko tosangani awa tosangani na ntina
nzambe nde alingi ke oyo ezali ta na biso tokufi nano te tosambela mpe ke tokufa te mpo tomona yango bana na biso na bakoko na biso ntina bageneration mosusu bamona yango bamama bapapa ezali esengo komona ke nzambe akitisa david ya sika na mboka mosusu te kasi na mboka ya Congo. Mboka ya Congo oyo bato baza koseka biso bamama mayele esili biso bapapa mayele esili biso tozoyeba epai ya kobandela te epai nini tolela te mokili mobimba baboyi biso mais soki otali mpe histoire na biso bamama na bapapa eza na bible ndenge kaka bana ya Israele basufraki bakomaki banomade ntina ntango nzambe ekotinda Moïse bandeko na ngai nazakale mosuku navai na makambo ya Congo nazoloba nga alobi Gédéon na biso azali kaka Gédéon na biso azali kaka peut-être na botami te ou bien asi abotami wana ngai na ndenge na ngai nde nazali kokanisa po mayele esukaki toza na armée te toza na gouvernement te toza na moto ya kolobela biso te epuis na le moko na kovanda bo nalobi nzambe yokotindela biso ata mokonzi moko ndenge otindaki David te David azalaki soki baprofete mosusu bayebisi balobi tala nzambe alobi aza komodire aza kopinir mboka oyo mpo na lisumu songolo David akotelema akopesa ordre mboka mobimba ezala nyama ezala ngombe bakopesa ye bilia te mwana ya bebe akomela libele te moto akolia te moto akobima te tolela topakola putulu se humilie liboso ya nzambe ntango ya mokonzi akopesa ordre mpe tosami nzambe mpe ayoki punition alingaki kopesa na biso esilaki bandeko totosa mokonzi oyo nzambe apesi biso ya sika profete Eli Nzenza toyoka oyo ye azoloba na biso soki alobi tosala gene bamama toyebi ke toza na bamboka ya babile toboyi te tosala soki alobi ke tobondela boyi tolanda ye ndenge azolakisa biso ma ezali ye te totia na mito na biso ke toza kosolola en direct na Jésus ye moko tomona Eli Nzenza te me tomona sikoyo Yesu ye moko nde azoloba na biso bamama biso tokendaka na bawenze tokendaka na bareunion tokendaka na bisika songolo na basalo ya suki tobeta lisolo ya profete Eli ata moto alingi kokota te petela eka lisolo ke yo moko kota na YouTube olanda peti kati nzambe asimba motema na yo toza na chance ya kobenga yo vandi kaka na ndako boye obengi ye azwi yo bosololi mais ekokoma na lere moko okozwa ewa okobenga ye na telefoni nini po sikoyo atelemi étoile etelemi mpo na mokili mobimba etelemi mpo na mokili mobimba biso moko eza ndenge moko ndenge ezaka na Congo tozoyeba valeur ya mboka na biso te me bato ya libanda nde bazoyeba valeur ya Congo eza kaka ndenge moko oyebi ke navandaka vima nalobi toza na David oyo aningisaki na lere wana David soki alobi moto akobakisa azali te mpo nzambe azalaki kati na ye kopanga ya David nani azalaki na puissance ya kozwa yango moko te mpo esimbamaki na ye moko nzambe bandeko tosupporte bongo eza mpasi toboyi te me tosupporte etonga oyo na moke oyo toza na yango nzambe asimba motema na yo moko oyo omoni ke ekoki tosupporte etonga oyo na mokolo moko tokovanda tokoloba tobandaka yango kaka bato misato bato minei tala ndenge ekomi eloko nyonso ebandaka na pasi ndenge nazoloba David azalaki na ye na zamba kobatela bibwele mutu te atiaki ye kaka akoki kozala mokonzi me nzambe ake komona ye na kati ya zamba epai azalaki mpona nini ezali elembo na ye abotamaki akoki kolongola te bandeko tosupporte etonga oyo toboyi te biso toza bato ya misala la mosusu lendi moyo kote eza te ifo kosexcuse lokola dimanche boye
obengi papa lendi na kozala te mpo nazokende mosala nzambe mpe ayebi tozala mboka ya babili tozala mboka makambo ebele ti nzambe moko akolobaka elongwa mosala nde olongwe sa nzambe aloba na yo kokolongwa na makasi na yo moko te ngai naza na esengo tuna papa nazali kosala ndenge nyonso mpo nakota papa nakosala ndenge nini bakotaka na ligne ya priere ndenge nini ngai ndenge nazolobaki soki ezali omouve pembeni esika papa azali bandeko na ngai nakosala yango soki mwaye epesami ke komouve ata na eta wana kaka nakendeke na ngai na ngonga ya priere eyela te ngai te nazala epui toyeba ke eloko eleki respect ezali te po ntango tosanganaka biso tozoyeba te me na molimo ntango balobi ke priere eza kobanda na 1 heure soki yokomi na 12h55 ou bien 12h50 kombo na ese ekomami deja ange oyo ayaka kozwa bakombo azali akoya akomi mama songolo azalaki papa songolo azalaki soki ezali ntango ya mabonza bandeko tomonaka yango te me na molimo ezali ange oyo ayaka kozwaka baofrande azali mama songolo apesaki papa pakala apesaki tosupporte eloko nzambe apesi biso ya valeur tosupporte étoile oyo eza kongengisa mboka ya Congo ngai nayebaki te mokolo moko kaka na masolo ndenge tozolela ngai alobi bandeko totika mpenza mosusu kolela tosali mpe mabe mingi topesi mpe nzambe mokongo tokumisi babikeko tokumisi bazabolo baoyo bakufi nzambe alingi bakufa baoyo mpe bakotikala mpo batonga mboka nzambe bakolingaka batikala sake nayebaki profete Eli Nzenza azali banda nakomi kokota na mokolo kaka nasololaki na ye paso ezalaki na ngai na motema ya ndenge bato baza kokufa na Congo bandeko na ngai nazokosa te elongwe nazomona ondireke na Congo bato bazokufa na bango te mpo nzambe ye moko atelemi na mboka na oyo otala nano bino moko ebandi nano ndenge nini mboka lokola Congo nzambe akende kopikola alobaki oyo ezali ndako na nga esika na vandaka oyo ezali or na nga eza na loboko ya nzambe baninga ata mindele bango moko bazokamwa richesse oyo eza na Congo ekoma na Congo ndenge nini biso moko tovandaka tozomona yango kaka ke c'est normal bamosusu tozoloba nzambe abungisa yango nzambe asala yo kokorige nzambe te mpe tokobundela mpe nzambe te nzambe mpe babundelaka ye te ye nde mobundi ye nde kolo mapinga bamama lokola tokoti bapapa lokola tobandi eloko oyo nzambe apesa biso makasi tokoma nango na suka nzambe apesa biso makasi bana na biso mpe bakota nzambe apesa biso makasi bafamile na biso mpe oyo babunga nzela tokokobenda bango na makasi te me tokotia bango kaka na kati na losambo loboko ya nzambe eza mokusi te nzambe amonaka bandeko nayebi te ndenge nazoloba boyoki ndenge na bandaki kosambela koyemba nzembo ya Denis Ngonde mawa ekotinga na motema chance sera kataki akufaki mpo na biso bakongolais babantu akufaki mpo na biso mashika wana kobeta basete mpo na biso bolingo wana biso moko tozoyeba yango te tosenga mpe nzambe apesa biso bolingo kati na biso tolingana tolingana oyo aza na lipa pesa moningo aza na yango te okipe te ke ye aza moluba aza mokongo aza boye te tozali bana ya Israele Kongo ya sika bana na biso bolingo aza na problème oyo monika asala ye oyo ezokisa ye tomikitisa mwasi wana amikitisaki alobaki ata mbu aliaka mikuwa oyo eza kokwea na mesa ya mokonzi tozala mwasi wana tomikitisa biso bamama tomikitisa mabolongo na biso na se nzambe akoyoka totika biloko ya mokili nani alekaki Salomo na bozwi moko te Salomo asengaki mbongo te Salomo asengaki benemi na ye bakufa te mais Salomo asengaki sagesse tosengela mpe
mokonzi na biso lwa na biso ya sika elinzenza nzamba bakisa lisusu sagesse ya mingi koleka toyebi ke oyo eza bitumba bato bakofinga bato bakotiola biso moko tozoloba batiolaki nowe suka wapi balandaki masuwa mekomaki trop tard mais oyo ya biso tozala yango na maboko toza nango na maboko nazolala te ata na mosala nazoba mais c'est pas possible ndenge ezobandela nga nazotuna ndenge nini ebandi ndenge nini nzambe amonaka kongo yango ndenge nini tozali baaveugle nzambe afungola biso miso molimo santa apesa biso nde miso oyo aye ya bonzambe mpo tomona saint esprit apesa biso matoi oyo aye ya bonzambe mpo toyoka kotango nzambe aza koloba à travers ya prophète elinzenza ekota biso na motema evanda ezwa nzoto esala mosala oyo nzambe alingi po tosenga nde bolingo oyo nzambe azoloba ke tolinga ye na motema na biso mobimba mama eza facilité papa eza facilité eza facilité tosenga nde ye moko apesa biso bolingo wana ye moko nde atia yango kati na biso po soki tolingi nzambe mama tole biloko ya molimo nzale kozala te tomeli mai oyo ya bomoi posa ya mai kozala te tokozala bato ya esengo bakomona biso kwa bato ya maboma nzela nyonso ozoleka ozoteyaka kombo ya yesu nzela nyonso ozoleka ozoteyaka kombo ya yesu mama silo ozolela biso lokola bamama tokóma lokola basi ya maboma nzambe ayokaka kolela ya bamama yesu ayaki na libumu ya papa te yesu ayaki nde na libumu ya mama ange akutanaki na joseph te ange akutanaki nde na marie bamama biso nde tomemaki jésus biso nde tolelepa na ye biso nde tofukamela ye biso nde tokumisaka ye lere nyonso mama ata nzambe bakumisaka ye ata na balabala ata na toilette ata esika nyonso ye azali na yo kombo na ye na monoko ntango mosusu moninga asali yo mabe mama nzambe naza na besoin na yo jésus naza na posa na yo nasola malamu na moninga oyo naza na posa na yo nazala na kanda te na enemi na nga ekosalama nakopesa bino histoire moke ya ngai moko nazoloba na bino naye na mboka oyo na mobali nayebi anglais te nayebi koconduire te nayebi eloko moko te tokomi na bamboka oyo na baerope na bawapi eza na makasi na biso te nzambe aboyi tomona oyo ezoleka na kongo lelo nzambe aboyi tomona makila nzambe aboyi tomona bibebe nzambe aboyi tomona baenlèvement yango lelo tozali awa sukasuka nini tokutani na prophète Eli nani andimaki tokokutana na ye nani andimaki tokoyeba ye nani andimaki tokosolola na ye nzambe aza na bomoi amen nzambe aza na bomoi tosimba ye tosimba prophète Eli tosimba ye makasi oyo ya makasi kosimba eza ya maboko te bamama kosimba eza ya maboko te bapapa me ya losambo kotia ye na losambo kozipa ye lere nyonso na bana na ye na mwasi na ye po te akoma na esika oyo nzambe alingi akoma Herode ya bomoi na ye oyo aza koluka koelimine ye amona ye te ti akokisa mokano nzambe atindi ye bandeko eza esengo mpe ngai naza na esengo mpo nini nazwi famille ya sika nakosoba badimero na bino soki naza na likambo na kobenga soki nazwi moyen nabenga prophète Eli te nabengi mama songolo tala ngai ndeko na yo boye tosambela mama fulani tala ngai ndeko na yo boye tosala boye ezali esengo toza na famille ya sika totonga Jérusalem na biso ya sika epesa mwinda na mokili mobimba amen ndeko na suki wana na kombo na Yesu amen Amen. Haleluya. Amen. On a bien témoignage na usala introduction muke. To usala na kumisi Nzambe. Présente. Mama Emmanuel Batondo. Ah, bon, ça va, ok.
sorry. Ngai azali to dans sa discussion que autant to bana ba groupe de prière na série ba 80 dans le baka que le bon encore les pour payer déjà na Congo. Israël za na Congo. So nga moana esala na motema. So mutazo le baka mboko ko bateka nkaka mboko to kabula mboko nga botika. Neba kabula mboko pesa kuna ni Congo oyo ngai ndiso nga Congo eza ngai Congo eza biso. So mutazo makama Congo alubinga Congo le bazo seka to photo sota mbonga ba assurance ke soko kufi ba ndona Congo binga kufutaka jamais assurance ya kukufa awa ya vie. Bunga na ukufaka na Congo. Amen. Congo eza ya ngai ko kufela awati. Amen. Alors eza mulai mingi na kati boka mukuse. Na 2007 na ngene na Congo na wana kimwa kimia. Donc na 2009 na Congo ba mentalité a pas changer. Aujourd'hui on va taxi bis. Na mwana jiba mwana kufa kwa koma ta taxi bis. Taxi bis on va taxi bis. Moi taxi bis on za mulai pocha likolo. Ozo kokate ngona receiver ya ile yo azo finga yo ozo wana kama pe. Moi na tiliki na tikana ngabi kolo. Votre mentalité changer boy. En tout cas mon konjo yo kotia. Yo moko foko lo beraye. Yo moko foko lejaraye. Po ye moko akokate. Ko moko so ba tie gouvernement ba pesi mbaso. Ba tie gouvernement ba tie gouverneur so gouverneur ba tie mbaso. En tout cas mon konjo la kotia awa. Il faut yo moko lo beraye, il faut yo moko laksakaye, il faut yo moko lejaraye. Azeka ko lo bandenge wana. Alors, nous sommes en colo, à ça pointer que déjà papa est lié à Noël. Ça ça bouille. Il y a un dans un pourcent d'avait merci mingi. Na ilo kuma zaki ko kanisa yaki makanisa nanga. Lo zaki plan Zambé. Ya ucha mutu o yemo kwa ucha David. Oya kusunga ke. Ko ni zaki ko senga ndi aka. Yo zo lo bakati daye. Meza yete la gabza Nzambe la bakati na biso. Alors, quand il comme poussé, on a que des moulins, il y a des cas qui sont banagés avant, là, on a présenté une semaine, c'est un jour, on le bango. Amen. Et c'est là qui semaine passée. Quand on a prié à jeune, on a aussi un peu na né de l'évêque de stop prier pour na Makamba Congo. À ce que la vision mon continent, on a vision Makamba Moussou, à partir de Moussou, on a like la pour Moussou. Donc je crois aussi sur la prière d'Abisso, semaine passée. C'est qui pour prier. Donc on a gagné Mister Bonabe, va me laver pongi. Na lali, na zolota. C'est dit que c'est comme ça na ngome to cheka mukake. Bakita ndego na mwana moko boy. Mwana amia ya mwana. Tikoyo. Ata na TV. Makamuzo le kan direct na télévision nyonso na monde ngana yebakite. T'as la télévision boye na monta la bato Nathalie atali roki bien tout le monde a dit pembe neti ba viateur sikoyo pembe na yesu kwa zanto to pembe neti ba metino kwa couleur ya ba azolo ba déjà ça c'est makamzo ko lo basiko ya suka bato siko ba spectateur bazaki pelé siko après c'est mon concours ba spectateur ate siko mis ne côté ya ba serviteur royaume azo loba alobi bato bako travailler na kati na gouvernement oyo ezali kaka ba oyo basepte mais sikoyo basepte bazali mpe mingi te mingi mpena te mais baspectateur bazalaki epele abi oyo bako travailler bango oyo soko nalobi nabi ndeko kabita nayebisaka yo ndenge nini landaka biso basema tozozwa olingaka te omoni ekomi loka sikoyo ndeko yango nde arate nabi omoni sikoyo tala makambo nde ekomi travailler na royaume kaka biso bato tolandaka makambo basenima wana na bio telefone mwana nga mobali yo nga sikoyo nazala biso sikoyo toza na poto profite azoba na kisasa na kati ya stade na kisasa stade moko monene mpenza na kati ya stade nabia nabela mwana kuna na kili mwana nga aza kuna bandeko eske bazomona makambo oyo ntango nazobela ngalo babongo na suluki na pongi na bikolo ndenge ni bapeli akei nga natikali awa nabai mwaoza kunga pe funa zala kuna ndenge yaki koma kuna nga
ezali yo pe lima kono se komi na Congo bato ata baza komona yo te na nombre oyo kola kotala kutu bato wana te ebele pe akotala kaka nombre oyo ekoki akosala mosala na ye amen yango na bisi papa mami abinanga bon bongo oloba lisolo yango en tout cas vraiment nzambe makambo ne ekomi ese ekokisami eza ke yesu akomi na Congo c'est que tana ye ese ekoki ndenge ama alobi ke mama totelema nyonso tokosala soki ekosenga nini tofungola motema tofungola maboko ngola pambola biso apesa biso eta ya moke oyo toza na mosala te mpona moke apiaka biso kaka wana apesaka biso kosunga na nyonso na baconférence mpo ezali mpena conférence monene asalaki na kisasa conférence ya monene mais bato bayi kotala na bango kaka kotala pamba bazalaki ebele bato bayi koparticipe te bazalaki moke alors nkolo ye moko ayebi tokangama ndenge alobi ke baoyo akotravaille toza na lifuta na biso spirituellement physiquement financièrement nyonso toza na lifuta na biso amen yango na pamboli nkolo mpe na bamama batata tokanga na likambo oyo totika te papa Eli papa Emmanuel aza mpena nkolo atineli biso ye taya maloba nyonso abimisaka azwaka ngo wapi soki bato mpe baza na matoyi baza kondima baza koyoka makambo oyo bana monoko na ye afonda yango ndenge nini bapaster so balobi bapaster bafondaka eza bapaster tosoka bazoloba mais oyo ezobima na kati ya monoko ya papa Emmanuel tala oyo ezobima kuna sekre wana makambo ese toyebi yango ndenge nini aoyebi yango ndenge nini aoyebi yango ndenge nini ke kongo eza bolingo ya nzambe kongo eza ora ya nzambe aoyebi yango ndenge nini nyonso wana basekre wana nyonso aoyebi yango ndenge nani ayebi sekre wana minde bayebi kaka moko ke kongo eza royaume eza royaume ya kongo bayebi basekre minene wana oyo azoyoka te oyo azosola nango te yango liboti na biso mpena nko asala ngolu na baoyo bazokanga matoyi efungama baoyo balingi koyoka te nkolo mpenza bamolimo soki bayebi ke ye moko asala kite moko akotushe mitema atushe ka mitema na bango po te biso tomona gloire wana napesi ye merci mpo nga na finga kongo ata mokolo moko te na yina kongo ata mokolo moko te nalobaka kongo nga funa sepela anusu alobaka te o bana na biso kongabi ngai te ngai bana na ngai kongabi na ngai moko liboso parce que nalelaka bikinjwa wankolo mpona mpoka wana nakovivre biseni wana nakovivre mpoka wana sa nayebaka ke eza royaume sa nayebaka ke bakopondela biso david me nabeka ngai nakovivre bomengo ya kongo mpona sambelaka pamba te mpona mpoka wana nakopesi nkolo merci na bandeko nyonso bayoki ngai mpona pambola na oyo alobi abakisa su mosusu amonza su mosusu ebele su ya koleka susu mpo bato bandima ye aza ya solo amen Amen. amen amen mene mangai wana vraiment toyamba tobanda koyamba nano mama tete afa toprie toyamba ye mutu na mutu apesa joli love ya liloba na mama tete boambakisa ye na matama na ye amen na matama na ye mpenza na matama pesa na biso I love you aye na témoignage ya monene ya kosala ya makasi aye korefeki biso moni to lelo nzambe alobi bapapa badeborde me lelo tala ye message aye nango de message azomona vraiment ke aza vraiment ya nzambe aza te aza mwana nzambe apesi bien kaluki kala alandeki me esipaki tala ndenge nzambe to soye na amen amen